Merci papa Nzamba Pamola. On s'en na yeke ndeli boso ko kaniseli biso mukola lelo. Zani pambolina. Papa na ngai. Nzamba asala. Na bo moyina yo. Na musana ya Nzamba. Solo biso ba mama veve tozu biloko oyo tozolia. Ya ntuka Nzambe oyo ba mama veve ya mukola lelo akanisa papa oyo. Azongi sela ye mokama na mokama. Maemoso oyo yeke sala kokufa sekwa. Na kombo na Yesu Masia. Nzamba zo loko. Ah, papa Vasco mwana biso. Oza mwana na biso. Okanisi biso ba mama veve. Tala. Tokeko lia na bana na biso. Ba mingi basala ka boite. Neti yo sali. Nzambe ya mwana. Na losambo biso tozo sala. Pona bana obazo kanisa biso. Okende liboso. Ozwa. Opambwa ma. Mbala na mbala. Tuku sambo na sambo. Na komo na Yesu Kristo. Papa nanga. Merci. Papa Vasco, na pesi Nzambi, merci. Mingi bazana mbongo bakanisi ata bavevite. Kasi yo kanisi biso yo toche maboko na matama, ofungoli biso maboko yo na matama. Lele to meka kolia ata na bana to sepela. Akanisi esika ba papa bazaki ko sala misala. Bazali susu te kasi ya kanisi biso. Nzambi abakisa yo apambola ye lisusu na misala na ye. Merci. Toujours continuer toujours ko kabola ba veto ba mama di boso ba yaki ba misuna no ba yete pombu les ali kolo toujours continuer ko pesa bango to ko pesa pe bo fene bozo yo kabino moko nzamba pambola ba o nyoso ba timisi azongi sebele toujours continuer tozana bino Mexique.